Éviter de stresser, éviter de stresser. Oyo nasi kuna Naomi akocomprendre déjà. Ntango naloba éviter de stresser, namoni yango awa. Nga kuna nalobaka nde tokomisa stress ondie mwa événement moko boye eyaka kokangisa biso mpo tosala makambo oyo tozali na yango mposa, alors que na buku moko natangaki, balobaki même soki olingi ozala stressé te, il faut ozwa phénomène yango ezali normal. Ezali normal soki ozwi sango moko boye, soki okutani na likambo moko boye, ekopesa yo attitude moko boye par rapport ya nzoto na yo nde koréagir. Mais koluka même pas koloba eloko wana ke oyo naza stressé, non. Soki ozoloba ngo, oza kostresser lisusu mingi. Na buku ya ndeko na ngai awa, Christ alobi mpe to éviter ko stresser, il faut apprendre à relativiser. Wana elandi éviter ya kostresser. Oyo elandi na nsima nango eza éviter de dominer la conversation en parlant de soi.